Botala Info 16, Botala Info 16, Botala Info 16. Site Evan Omboka. Site. Kombo nani? Kombo na ngai Patrick. Patrick nani? Explique pena Patrick, ovandi wapi, osalaka nini? Ngai kombo na ngai Patrick Mahunda. Kombo ya ndako nde eza Mahunda, mais kombo ya miziki nde baye kopesa ngai Patrick Mahunda. Yo bandi miziki wapi? Ngai na bandi miziki ya Pacha Kenge. Patrick, tomoni yo na guitare, lakisa biso na guitare yango bien. Voilà, guitare yango oyo. Bon, boza mpe mibale, ye nani? Ye Robino. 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 Robino Mundibo. Eh. No. Ozoki na kombo ya Robino wana. Eza kombo ya mouvement bapesa ngai. Robino. Ah, yo osala nani? Nabetaka kichakachaka ngwaka. Oh, lakisa na ah, ozwila biso na kichakachaka ono. Ah, yo moko fabrika yango? Eh. Ah. Bon, tozoyoka yango. Toyoka bino nani eloko moko. Luwanga mambwe yebeno bavumu luwanga maneyige yegwama luwanga mambwe. Lunjambula yezinge mama, lunjambula yezinga mabele yebeno bavumu bimona kongulusunga badwe lusunga meni wawugade yaya bakwenu biguna butwe kabwabugwe bakwenu biguna ngolanye kabwabugu yaya abetukwitsatsi badonyi bauba batu batuzunga bamona kakwema yeye bagaga babetu tangwa beza yaya siyayiyaya yagala bobu bwabwe chebetu yaya yagala bobu bwabuwo meluwanga mambugo namazini galanga mama. Bakunji luchunge yabavumu luchunga mama yabeno bamizize muna kongu luchunga kwambe yalusangiza benu kulu bamizize bakongo yalusunga aredya benuwo lusunga aredya benu yaya banjame yaya wamambwe yaya njama yaya wamambwe yaya kofi yaya wamambwe yadepliki yaya wamambwe ndingambi benu lusunga bamizize bakongwe tikumameni wawe yatelangana yaya ndingi yebetu byari lyaudi tokonda ya batu batusunga kwetu nge yaya yadimambwema yadimambwe ndinga. En tout cas, tobini kata nanu kata baoyiba baoyiba na Kinshasa, bayiba biloko ya bato trop, bayiba biloko ya bato trop. Nzembo wana oyo obeti, titre nango nini? C'est que bien. Ah, c'est que bien. Ah, oyebi te ke na Kinshasa mpe bayiba bato banzembo? Nayebi na ngai ke bato ebele bayiba banzembo. Ntango ayoki ke moto asali mwa eloko ne ya bien, bato bazwi, ekomi ya bango. Neti eloko moko boye tokoloba neti ya kolembola, bato ebele bayebelaki yango sansi te, mais lelo ekomi bato nyonso bakomi kobeta ya kolembola, ya kolembola, mais bayebi ya kolembola kolo nango bayebi ye te. Nani kolo nango? Kolo ya kolembola eza nde ngai. Ah, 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 bozoka mamu nazoyoka awa, kolo ya kolembola yango oyo. Bon, mpo tondima, betela biso na ya kolembola. Ah, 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 eyindi. Kumu benu luwa luwanga mana yeke yekuma kwakwe mama eh. Yakabula kwama kuna kenjo yazakala kwama kuna kinyo bayaya batata lokena lokena lokene mwana yayakena yikwenda kumundu mabelele mama kumundu bwidila mama mama ye zanga zanga mbongwe ye zanga mbongo zala na bato e oza na mbongo zala na bato e arr yokomi yokolambola ekomi yokolambola mama nalekalanga yaka eh, papa nalekalanga yaka nana kolambola fibo fibo kindobika atikindindi. Kabose tokofunda ye ayibi cri ya bato. Yekulembula yekulembula kunabayakalulembule kune kubangalabelulembule kuma kunabayanjilembula. Lembola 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 lembole apapa naleka yaka eh, mama naleka yaka ngana lembolaka bango balembolaka izoto lembole ye, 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 ye. Yaka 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 nakulembula yo yaka nakulembula yo nakubongoza yo eh, mama nalekalanga koleka te eh, baba nalekalanga koleka te nana kolembola fibo fibo kindobika. Ah, ah, kata nanu kata nanu ah, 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 ah. Toyoki originalité ya kolembola mais Kabosa abwaki yango. Toyebi te kaka nde tomashaka moto akoyoka mpe eloko na bino ntango bomashe soki aza mayele akangi yango mais ezalaka mpe na nkolo nango. Donc Kabose aza moyibi. Kabose ayibi cri ya bato ya Patrick. Non, Kabose, pardon, lukela bato eloko mpo oyibi cri na ye esala mpe succès na album na yo. À part ya kolembola, nini lisusu tokoki koyoka? Mpo ya kolembola ekanga déjà. Babiloko ebele naza nango na koyemba neti na mambo nga nasalaka na kati ya miziki. Makambo nini? Neti mambo oyo nasalaka na kati ya miziki eza neti ndenge tobetaka musique folklorique. Moni nde totambolaka boye, ezalaka esengo na biso teke po tobanda otambola ezalaka biso te. Eza na mwa eloko mo boye okosala mpe obeti mwa nzembo na studio mais eza na producteur te oyo akoproduire. Moni bato. Voilà, tokóma na wana. Est ce que okolancer nanu message moko mpo na koyoka yo boye oza na talent makasi? En tout cas kuta obetaka kitsakatsaka ya pamba mais bato quand même baotya ye maboko. Lance message moko na bato oyo bazoyoka yo. Biloko wana oza nango nanu obombi mpo kobetela biso eloko ya suka, mais lance appel, mwa message moko mpo basoutenir yo. Opesi mpe numero na yo. Kwama wangamenile bana mamani yake yakuna kwangulu wandinga yaye eh. Mana yamona kwame meni mukongo bazimabeka kuna mbundwe luwanga benu bavumwe yandre kimbuta wanga yaye badepite babetu kuna kwangulu wanga yakonda ya batu basunga bimeni wawe idila kwama meni matanga biyima bombwe yadimambekade kini kwenda ngeya lelu mama. Luwandingame. Mukongo dia bedwe Yejade pasimone mama Beno bavumwe pasimone yaye Chadimene yike ya kwama Mukongo mambwe ye ye ye. Alogena logena logena kabine China mame Kina yaye Kina dade ndingalengwe Zanga na yo mbongwe dade Zanga na yo mbongwe mwana wo Zala na batwe Akowa kunjilu zanga mbongwe Kala ya batwe Ukadibi ya mbongo kala ya batu mem Tuzingulo muntu mupazi bilu bandikilange Unatameme ya wo Ubandikila mupashe Kino umona batu biba kusunga mukongo bayaya Viditomani yaya wowo Beno bafumba lusala losunga baleke Beno lolubuka kwenu losunga bibaleke Ilumu beno bambuta bilukume baleki balusunga bana losunga yaye Aketi mu bana babenu bilosise bakwenu bibo basunge yaye Na Bandundu wana meka na kokata na Bandundu wana bwana ba prêtre ebele ya kosakana ti do oyo kobeta mpena miziki te tanga mpena na kombo moko moko mpo fo basunga yo fo basunga yo oza na talent tanga bakombo na bango osengi nini epa nani tanga bakombo senga oyo oza na maposa. Bon, na posa na ngai eza boye bino ba prêtre oyo bobima deja liboso na biso tozosenga lisungi po bosunga bapeti na bino moni ntango tozosala boye eza un jour na biso bino oyo boza bamikolo na biso so bino bokufi banani bakoremplace eza biso bino sikoyo bozobwakisa bapeti yango bomoni bango bokozala na mwa mbongo bosunga bapeti na bino mpo bomata liboso bino bozokanga maboko mpo bosunga baleki na bino vie Andre Kimbuta sunga ngai ata na mwa eloko ya moke naza na groupe na repetaka mais babiloko ebele ezanga nga nazanga producteur nazanga moto akosunga ngai naye kosenga lisusu epai ya roi de la forêt soki yo moto otalaka makambo oyo tala na makambo oyo biso tozosala tozosenga lisungi bosunga biso mpo soki bosungi biso lelo lobi mpe biso mpe tokosunga ezalaka bongo bino, bino basungaki bino yango mpe bino bokomi ozongisa revanche wana naye kosenga lisusu na bapretre nyonso ya biso ya Kisasa oyo bazotala biso na mambo oyo tozosala eza mpo honneur ya mboka na biso mpo na mboka na biso oyo namonaka eloko eza important eza musique bale soki biso bamusicien tozobeta te mboka mpe ekomarche bien te bosunga bapeti na bino bavie Andre Kimbuta badidi ba, ba, Kinwani bosunga biso mpena na mambo oyo biso tozosala pardon pardon bosunga baleki na bino 0 090 19 54 619 0 090 50 19 50 54 119 619 pardon. Wana numéro ya Patrick yo moko leader wana mouvement ou bien otamboli kaka na ye ye moko ou bien mouvement pende eza ya ovanda? Totambolaka boye tolukaka bato bakosunga biso mais toza na mwa place moko boye tosalaka Torepetaka? Toza na mwa place torepetaka mais tozanga baconseiller basoutien oyo bakosoutenir biso na kati ya mosala oyo biso tozosala mpo mosala etambolaka basecrétaire bazala bavice bazala baproducteur bazala oyo bakosunga bino. Yo oza nanu na posa secrétaire te, yo oza nanu na posa nanu mouvement nanu yo moko basunga yo ozwa producteur yango te. Bongo. Voilà. Donc bakoya ebele ndenge opesi bango. Siège eza wapi? Siège nakoloba place oyo borepetaka eza wapi? Po mosusu mpe akoleka ta. Nga navandi na route Mokali, na route Mokali so ozwi so okomi kaka na Pascal olobi ke nazozwa ngambo ya pont, ozwi ngambo ya pont soki okiti na ngambo ya pont otuni avenue la, Wenza la police, soki okomi na Wenza la police otuni. Na wenza la police oyo, masa mo boye abetaka miziki ya mboka. So okomi kaka wana, soki otuni bato nyonso, bakolakisa yo na avenue Tamungidi numéro 12 22, Tamungidi numéro 22. Bazwi déjà contact. Bon, okobetela bango eloko ya suka mpo tokabwana na biso. Obetela bango mo eloko ya suka mpo tokabwana na biso. David Mombele, yoka eloko oyo. Arrrr! Lekoka kwendata lekokidi kwendata kindukuti bakalangeta uwa idile mama kuna mbundwe yedi kwamange yaya jadi uyuyu tine ikwenda kwa mayaya ndinge mama. Yaya kelakati wende yaye mamumana ibanzanga bavumwe yakonda ya mama yakonda ya tate yaya beno bavumu lusunga bana beno baprete lusunga babaleke mona kwangulu wa mambwe mona kongulu wa mambwe yekyadi yaya meni yeke yekoma kwako mambu mama yeye. Luwanga mambwe luwanga yaya wanga mana yake yemeni wawe wanga meni yajila kuna kwaku mambwe kelanga mambe kelanga mama kelanga mama yeye ale binaga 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 yeye ale dalaga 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 sibule mambe wenda yaya wo mamu mani mona kwa mama wo yo yo. Merci, merci, merci. Mpona lelo tosuka nano boye ya kolembola. Voilà, ya kolembola. Luwanga mambwe keti kwa mababu yebanganga luwanga mambwe. Arr! Yekomi yekolambola ekomi yekolambola mama nalekalanga yaga papa nalekalanga yaga nana kolembola fibo fibo kindobiga atikindindi. Botala Infosys, Botala Infosys, Botala Infosys. Sit Ivan Omboka. Sit.